Ah, et comment on a rendu les cambo? Deuxième partie à film en abino yango Jesus. Ah. Ba descendant ba créateur ya likolo ici né c'est ba salami. Et ba essence ya salut o ya humanité ici déjà échoué na kati ya jardin. Et ba que semence ici va na moi ici ya Marie. Il y a un miracle ici et salami, mais il y a un peu de l'humanité. Il y a un condamnement au tout et salami dans l'enfer, et nous sommes tous salami. Il y a une humanité ici et commis, mais la salvation est en train de se faire. Il y a un tata, il y a un papa, il y a un ami. Il y a un peu de l'humanité. Il y a un peu de bandeli ya mokili. Ni nango yo lingi. Tout ce que je veux dire, c'est que je veux dire que je veux dire que je lumière dire que je veux dire que je veux dire que lumière veux dire que je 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 veux dire Peye ba ke moke ya morceau o esa me pa créateur ici ezali mais yango ande biso to lingine yo bobosa ningai bosali erreur na ndenge mli bosali bito lingi yo jamais na bi ko rekan na bi zongi sam sika ko rejeter maloba na yo na sika oyo et si vous avez une ligne, vous avez une tribulation. Vous avez une ligne. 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 Vous avez une volonté. Vous avez une ligne. Vous avez une ligne. Ah! Yangwe commande likambo mokile tsonda ba réalité mokile tsonda ba mindondo ah merci mingi na bayino tsubuzola na deuxième partie ya film na bino yango yo makila ya ba ya bokondi tuzana pona bino avec Jonathan Kabe ya Jikabe Jikabe Babi Bolingwezala. Ah. Atumuna mwa mwa sina biso maele sila kanango. Esika yo moto suki ya Nzambe ibiko baksama. Luka Nzambe inda zalili korona nyoso. Ah. Balobi Familia TV, un grand chaîne, chaîne ya magazine, ozana spot publicitaire na yo, tozana poso leksa théâtre, émission magazine, a prédication na yo ya prière, bengana 090 34 62 200 ID. Ah, tozana pona bino, benga trop. Ozana posa e dédicace, parce que la dédicace na Bouakayo, benga benga na 081 31 97 615. Jonathan Kabiaza wana pona bino. Ah. Yo moto olalaka kobosa na ka kutato la kombo ya Nzambe te avocha moto na likolo ya mbeto o esala makande yo. Yo yebi yango ti tika kan Nzambe asopaka makila na ye likolo na yo ya nyonso sika okolala pe sika ovandi na ngonga nyonso tu esprit na yo ekoyeba kobima Nzambe ayeba kobatela yango mokili etonda mindondo
Ah. Wow. Vous en avez raison, vous en avez raison. Oh, bonjour maman. Oh, non, bien, on va prier, ça va. Bye. Oh, prier, si à où moi, bazo linga akende wapi na tongo. Bon, on a visite, moi, on a bolingo na ngai, oh, motema. Oh, ya solo, est-ce que deux moni de gono moi si? Té, hein? Mais na moni ke na moni ya katon to zonga te, oh, yon zan arreta. Pwe ba ke anga zonga na vili, ka alelo. Mais, ep singa iten? Ah bon, je ne sais pas si tu es là. Bon, ça va, tu es là. Maman, bon, papa, ça va. A qui est-ce que tu es là? Oh, ah, il y a un mot vraiment. Ah, Nazoya. Allô? Nazongi? Nayango? Mais ça va pas na mwana nga tondo sula kaka. Ah. Ah. Chwaka. Nini eko sala mawa? Nini eko leka awa? Ah. Mokile tsunda ba problo. Nyama. Nyama. Nyoma. Hey. Mama, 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 mama. Nyoma. Ah. Nyoma. Zambi. Ah. Yoma sa kenda na ye. Te. Te boite. Te boite. Te boite vraiment na lobi boite. Ah. Mokiletunda, ba réalité. Alors, la faiblesse sexuelle, hémorroïde, mokongo passi, moi si moi si détail. Il y a kako joye ma deux troisième deux dans suite fin à leke leke. Benga na 090. Toza wana na 090 20. Ah. Qui le tunda ba réalité, qui le tunda mindondo. Oza na posa olata kitoko, olata kitoko, kende na maison d'habillement chez Jésus le Roc. Bilamba ya kitoko na rompon wileri chez ya popo mpoi ya ya baleki. Ah, tuza wana po na bino. Nina mweza liya Zali banda Tony. Ah.
mokili tunda ba reality mokili tunda mindondo chuaka nino mobwe webe ko benga banyama pe ba kokota meba ke to be ko pesa oyo tsala kini no tuna singo linga ki meba ke ngana ko eba ko zwanyo so tuna kimya yeba ke yo bidia ko benga banyama nyo so tuba sangani meba ke biyo biko zwa o ya biso yeba ke to eba ko zwanona kimya mama yeba ke to eba ko zwanona kimya o tuza ya biso yo biko benga banyama tuba sangani ni sika oyo meba ke yo biko zwa o ya biso yeba ke o biko sala akizasyon moko o ke derangement na o ko biso to lingi Mama. Yangwe komande likambo. Chwaka! Mama. Ato benga kan grand pasteur Shongo Michel Katoka Onasaka. Mama. Ah! Ni nongo yizo ila mpona nazoe biso ke daba demo bazali de na kati ya biso a mezo lingo isanga makambo ko ngazo linga ko yote kitano ngongo na omwana mwasi o elo ni yozo ba teke za princesse ana ngonde ngazali yango zo ngongo sanga ke na nazala ni popo na za princesse bande ko na ngabasi mi bale bazana hopital kuna bazo souffrir kuna pona makambo makila be examen yeso tu banga basa ana kuna bazo ba ko kemba pona makambo ya makila kuna Allez, yo ça au jongo isa ngi na za kimia na ba ko kuna se comporter le roi na za princesse yebisanga itane makamnizo sano na yebisa ko ke idemo ko te malongwe zwe ba ko ya on el kambo mezo ngo ko ka ngaiti buzu ngo ka ko ka ngati po ani na lembi vraiment moi na biso to boy ko ka ote mais auto linga isa ka bien po na yo vraiment bien po na ngani ni ozolo ni ne ngweza bien po na ngai ozolo ba mama Bien, il n'est pas en haut, on a eu un peu moi, si on a eu un peu de temps, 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 nako ki pete ko forcer na o ko ki ko sala o ling met kana promettre ok yeba kana ndimi ko yeba ko bumisa pe na ba vina ngai msusu ka pona ko yeba ko sauver nyo so ya yo mama ah yangwe commande ba problo Ah, bah, il n'y a pas un lumière. Oh, moi, si, Yozawa. I advise you to say whatever it is. I respect you. Bana ko sala makambo yo bengeli biso après ba ko bongisa baleki na nga kuna nyaso tuna hôpital kuna secret ya maloba ya araignée les important c'était pas na ye moko mais ala rap pas créateur o ya salaï o apesa duo ya maeli yobi ke na zali na eloko moko te ya ko ba ko ajouter pour na makambo zolo ba il faut te ba ko longwa siko pour parce que to kota suki siko bobi se to boy Mais yeba ke na Eza na lumba mfona ko yeba ko ideba tuno parce que o bazali na problème kuna Yeba ke bazwe ba ko ideo bazali kuna na kati ya tombo kuna pa bazo souffrir parce que yo ba ko zala à l'aise Ah Ah bazo kandi milimo bande kuna e Bachaka yango wapi ko yeba ko zala kimya
bazui maladie nyo sotu ya bondoku ezaki kati na ye ba ekotia ngwe pa baninga na ye bandeko na ye pour yazala kimia tolanda film ayo na bokebi nini ekoleka awa ah menga na lobeki loko moto ya popo ya bana ngai pa na ya pa ya mama uwe mendeni ya ibia ah yangwe komana ngonde likambo yangwe komandi ba pueblo ah mukili tunda ba reality mukili tunda mindundo uzana na posa ya accessoires cellulaires place moko gou kitoko kende chez maisonjene.com na komina silimbao na are armé chez ya Jonathan Bimba babi ba place kitoko ezali nyoso bazali ah oh, vous êtes là, mon cas. Ah. Oui, maman. Nenengo. Mendi n'inga zuiba. Ma cambo est zulé ka ati. N'évite pas ne ba koyede nyoso yanga e pona ma cambo. Nasa apusa koye ba koyede ndeko na ngai. Pinga mon ami koti si déjà na mon lili. Ti. Ndini ni bene kozala. Mama yebisa ngai. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Maman, est-ce que vous avez un peu de temps? Papa, vous avez un peu de temps. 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 Kapona mwana mwasi wana eh mama azalindoki aibi mama kokocha ndeko na ngana makamba bukufi naye na mwana mwasi wana azali bientio ah yangwe komande likambo vous allez prêt na ebite soki nini nguzo bangana ke ko na te préparé ka nga moko boy premier stage ou ezali leti ya ya koeba ko bongsa yo ezali ya éveiller oui éveiller oui éveillé ezali kaka na kuboyebi ya moto pe ba ke vérité ezali onde ezali pena na yango soki vérité ezali loko moko ezali motu ya makasi na tina na yango nini ozolobo ezali loko moko ya liboso ebiko banda pe ba ko kopesa biso liyano na yango ah o,
webi kundi maengo kibiso peto tala awa te bino fobolongo pona journée alelo zalika kabiso biso moko pena to zala awa menga ifuna zala awa te te yufo kende nga na otika la te nga pena insister pe nga pena otika la ça va ce qui ont l'otika la tika la kaka butu ezali kozala elingi mbangu mbangu ezala pe tika ete nyonso te yeba kozala pe yo zala pri ah oui mokile tonda makambo ah yangwe commande ba problo atumona ka cartation na monde ya molili cartation na monde ya molili ba o ba luki bazali ko luka ba eba pe o ya ko eba ke o ke makile biko le kana kati ya mai misu pe yeba ko luka o yeba ke nani ya koyeba kopesa ye bozu bapasi pe bapasi ti mokolo ya suka mokili bato bazali koluka pe bazoluka kaka koyeba ke verite esi eye pe yebi kozipa malikolo ya lokuta pe luka oyeba ke bato bazali koluka bazoluka bayeba ke intelligence oyo place ezali pe yebake semence esi evandaki yeba koluka ke vie ezali na liwa oyo esi dea ezalaki promis silence ah, si tu as été porté à la fin de la fin de la fin de la fin de la mama la fin de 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 la fin otiki vema mwana mpana kati ya mondi wana pana pana pona kaka mwana mwachiana naza aposa ku ya horizonete ya koeba ko yebiso eloko ba bengi bondoki siko nini ngozo inga ko isa ngati elo moti na yango ozi bate ke mwana mwachiana zali pena baze pena ko ndoki pe ya mabeo ezali na famina bango yoma ezali yango te ke oza ko loba ke region zo ngo bisa biso oh nzambe na ngai mama menga na nzonga na ebisa mama mia se papa pona makambo moya moya zoe ba kosa ebisa ipene ya soa zoe kosimi na ba kende ko na nga ipena vi neza na danger oui bino mi ba ebo vandia apo ebo nga bo eloko mo te bonga bo ba no pretende ko lobaka makambo moko ezanga tina na yango nyo so to bo lobeza ta tina moko ti ah ba lobe uzana po sa olanda film na nga ya Jonathan Kabeya Kabe film na biso ya Nigeria mo na biso na YouTube la de Goose King official tena de Goose King official au mona ba film na binonyo so bolinga kalinga ka Jonathan Kabeya Kabe ivandiwana bolingo la ndango en ligne tout ça na pona bino ah yangwe komandi mindundu le monde jambique ah les animaux luki n'aimer qu'on luka parti nyo so tu nzela nyo so tu o tu ezali na chemin na ngai yiba kufungula nzela e chemin pe yiba kubanda o yibere ko yele ko e kumama ki dia pe o de usi o lobi ozali fungula
pe vérité mobimba o tu yebida ko yena mo vérité mobimba o na yena o sila na yena ngo oje bako bongisa ngonga no na ngonga siko tango moto azali esprit aje bako zala nesika o esinga ya zala pour ne pas la vérité, nous sommes tous dans les gens qui pour ne pas que nous sommes tous les gens qui ah, il y a un commandement à temps, il y a un sacrifice, il y a vérité. Nous sommes tous les gens qui sont na la loi est ma belle. Il y a un peu de temps et il y a un peu de temps. Ba témoin et tout ba esprit nyo surtout bébé da ko comprendre que da ko fungula ba porte ya chemin nyo surtout tika te kimie ba ko zala maloba ya kimie zala kiba ke nyo surtout e ko ba ko tika la libela su vie o pe sama ke pa ba kufi ya ngonde ko ba ko zala kimia pe ba kufi bakoyeba ko insister pour na kozala kaka likolo na biso au comprendre semansi ya bakufi bazenga ko pesa molili esika o limer izali pena yango et si déjà isalami na bangonga o nyo surtout tozalaki na yango ah Utumona ba ange de lumière. Igebwetimwa de gebitimwa. Ah. Balbi ozana posa. Olo bangle le kola Jonathan kabe ya jikabe jikabe. Benga benga biso mona mona biso na centre de Goose King o evaina commune délimitée. La deuxième mairie sur l'avenue tropique est numéro 1. Ah. Zawana. Ou bien il y a 0-81-31-97-6-15. Alors, il y a 0-81-31-97-6-15. Ah. Abande ba onko yemba kobina esengo babeta na monoko na bangwa wa igebwechi mwacho ah obina ka wapi abaninga banda kobina la pona lokumu ya nzambi na bango ah Elvire Mboui Kalombo MK avec Mama Lubuya Kalombo Motema et Papa Rifin Babi Bolingwe Zala avec Jonathan Kabia Jikabe Jikabe Ah Azele Mba Azele Mba Ah Ekumana Ngoma Binao Ah. Mokonzi monene na likolo. Matondi mingi pa na yo likolo pe na se. Bazaya ko kumisa na bango nzambe ya likolo pe nzambe na se. Nzambe matondi mingi likolo. Pena se ah mama tika yete bandeke ici déjà basimba mi déjà na likolo ba si être ba créateur ba gardien il y a ba porte il y a chemin si elle veut vivre paix si et si est souki na ba
bopé sa minaro ya ba cadeau ye nango. Félicitations eko ekusu. Moi na ya o ngandike grand chasseur ya ba léopard. Aussi pe sa mina yango na ba nzambe ya CPC ba bingami. Pe obéissance ya bato ba memi ya musika ici e komi pemine ya kufuta. Pet nengo bosambeli ya abonté ici pe si pe félicitations na oyo memi pona koeba ko kabula nyoso tu nengo. Bon moi si o pesa ki vi na mokili pe ngwa nebi ko kabula nyoso tu nengo. Pe petika ete bwani eba ko pesa manango ngana yango. Pe sika oyo o tu ici ezali en sima pe bi ko pesa manango. Tika te bénédiction ya ba don aussi pe sa meba ko mana nyoso tu. Grand maître toujours na toujours pe to zali wana. Penengo isa pona biso. Ah. Tika ko kumisa moto azaina likolo. Pe mbula esi ebete mina kimi na ngope kimi ekoti na na mokili. Ize Tikati likolo ba memaka ba témoin pe na se ba ko mema ba témoin pe na esprit na yango. Tikati avance ya ba semence ba ko koma ne sika o ize likolo ba ko mema ba témoin pe na se ba ko mema ba témoin na yango. Tikati nyoso tu se benga mi na ba bonté ya ba grandeur nyoso tu ya saison o elekaki. Ize ah ko elaxi lo mie manyo so tikete likolo ba biko mema ba temwe pe na se biko mema ba temwe na yango ah yango ko mande ba reality. Merci mingi na grand DG na nga mama Mati Kadimuni katoka Abibo Lingwezala, tout ça on a pour Nabino. Maman, ya miso ya babouani anyo sotou. Oh, moi na ya ba lumière. Tika ete kimi zahana yo. Tika ete kimi ya bako zahana yo. Papa na yo. Oui, azali bien, azali na kimia. Sa va bako zahana kimia. Mais tika ete tue kimi ya bako zahana, ça va. Nengo ke vérité bi da ko zala mama na yango et vous be tika te kimi ba ko zana yo soko du tika pe kimi ba ko zana yo pe kitoko ya bato ya banzambe ba ba ko zana sika na yo. Merci pe tika ko pesa papa na mbote ya et lube tika te ba ko kende yo ngonga a ezalite ya ko solola. Ah. Yangwe kuma na ngonde likambo. Bali Uwezo International, un grand groupe Uwezo International et interprète c'est tout ça on a pour nabino. Tout ça peut tout ali kaka uzana pour s'interpréter film Nigeria ya film Swahili oyé banglais toyé baté. Ya kabenga benga. Ongana lingi na nina pusa kupesa lumière sika mulili ezali maloba na yo ezali kitoko makasi na sika oyo na ba esprit nyoso parce que na façon nga lingi kitoko nyoso tuna za pusa kaka ya bulingo nde nga lingi nde na zo raisonner que esprit nyoso tu zo nga ko pantsana na partout ozali ah mais yo ozali pa na droit nyoso tu ozali. Yango yoko zala témoignage makasi na ba momo nga na zali. Yomo nina rolinga ko sala nyoso tout pona ko ba ko protéger o kaka. O protéger nga ina nini vraiment mama. Pona nyoso tout oyo pena obi ko za ko concerner na nyoso obi ko za na ngai. Pena lumière nyoso tout. Obungo ko sugudu azali moto mobali moko malamu. Azali moto moko boye ko iko mpesa susu mie susu ndenge moko na papa na ndinga zala ki vraiment. Ako wume la pena vi mulai soki azali na mabele oyo ndenge kaka papa na azalaki meiba kuza musika ya mwana mubali wana oyebi
esprit na biso ezali na liboso na likolo ezali pena ko protéger biso makasi ezali ko tia séparation entre bato ba kufi pe ba wazali ba vivant o kaki jamais ko zana ye ata même si motema na yo to ezali na ndenge nini yango ya ye kuna mais jamais pardon mais ba ko kanga nyoso to nga na likolo bana tika ki meza pe kana onyo songa yo ki ka mama. Ah, mais moi, moi, c'est un ayouka qui te abandaka kore koko sola mou na moubali wana mouté manae aibe de ako kwe ya na bolingo nae. Ah, yangwe koumali kambo un deni pento yiko découvrir en mouvement. Kena zala pena musika na uvuma. Ezali, nandenge kaka oe kewe simba mna banyamanyo sa tume nga kukija meko za musika na yo. Bolingo esi baboyi meya lingia zane, babi ya zali ange de lumière kukija meko sangana moto azali ya ba vivant. Ezali ya moto azali na mondi mususu. Yesa kwea anena bolingo na ye. Banzambi ou bazali pina ko sala bazoli nga basala ka ke iba ke esprit ezali pe moto ko papa nga sa ibise nga diaba histoire ou nyonso mais ne bande ko zonka ke zali kama kamo ya babongo bomo ok zali loko mo tre mtu ya wi tika ite liwe ko zala different na moto ou bazali pina ya ba esprit ya bo moto. Mais ni tout ça là, maman n'a pas ça n'est pas vous en musique na. Ah. Si qu'on a ndenge o ko on dit mieux en thé. Mais jamais on est ko ça là. Et le comment tu ko le beau en musique il y a une existence na ngai. Nengo Nebi te sogina cha mulimo na ngai wapi na ndenge ukianga ndenge na zana posa nayo. Siko nini ozo orizoni ko sala. Tika ete nyoso tu deja na oiz ko zwa nyoso zango posa nga za de apri. Mais e oui. Mokolo eba kubungisama yango yango moko mais yiba ke eba rara ko pesa mana butu pe ba kolala mais ba ke butu ezali moli ezali jour mabe onyo sote ko eba ko benda mabe yiba ka ko zwangai nga ezali ayo a yango kumana ngonde likambo ange de lumière na moto ya vivant bakoya na bango bolingo ya kali solo mwana mwasi aza ko beta pona ko reconnaître ba passé ou tout ya na vie na ye peni na ngozo sala trouble na bomo ina ye makila ya banzambi na. Ah. Mama. Hein. Nini les sus. Problème est là. T'es là comme moi aussi. Isaka mukolunai. Tika ite makele li yabatu. Ezali eloko moko ba okanga tandis que ezali entre molili pe na lumière. Lumière na molili. Pe ba ke ba vivant bazali liwa. Tika ezana na kimia. Ah. Okoyeba ko continuer. Tango moi
Il va continuer journée nango. Yondo okoyeba kozala na elisusu. Ah. Yango ekomana ngonde likambo. Yango ekomana ngonde ba problème. Familia TV, une grande chaîne, chaîne internationale. Nous avons compris que maman. Moi, si on a un orbe, je n'ai jamais eu de place. Si on a un orbe, je n'ai jamais eu de place. Je trouble moi. Je n'ai comprendre. Mais question est ça. Si on a un orbe, on a un orbe, on a un orbe. On a un orbe. On a un orbe. On a un orbe. On a Est-ce que vous avez fiancé à une mission moi cité? Hein? Non, vraiment. Il y a des choses qui sont en train de se faire. Il y a des choses qui sont en train de se faire. Nga mona oyeba ko traiter nyo soto wana jeune fille na ebite nini yango oyeba ko pousser ba ko raisonner na makambo wana o eza biso mais est-ce que ko kende siko soki ka eloko moko eyeli nde ko nanga mobali mais ndenge kote famille o buko eba ko yeba o biso tozali ah Maman, si vous avez un oiseau, vous avez un oiseau. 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 Atomona temple ange de lumière travail le collier travail ah elengi mobali na biso sacrifice ya bolingo siko nini ngo ezali bena ba maître après kobota ma ya esprit nyo surtout yibake ba si ba lobaki déjà avant ba ba ko sala ma ba na mo esprit na mokili et si déjà ba se jija ki déjà ba ngo nyo surtout avant ba ba ko créer me ba ngo ba ba ko sala déjà ba tout ba se déjà ba esprit tant que ne so ba préparer ki déjà avant ba ko sala ma lumière pina molili ba esprit ba sala ki déjà ko banda banda mokili déjà moi si pe mobali moi na ba akokape ya koyeba o tu elengi sengi papa na ba koyeba na moi même moi si akokape koyeba ba esprit ne surtout papa na ba zaki na yango ndenge yango na ndezwi ba koyeba pe pa na yo ya mwana mwasi Et ça qui peut que lumière on y a sorti ben coupé à l'icolo ya ba loi on y a sorti ben singa qui na haut tout ben coupé il s'appena na ben esprit on y a sorti mais depuis na kati ya libumu ya maman na e mais si on y a sorti un des ça qui déjà un dingo on a pas un dimaki mais tout ça il n'a pas ça ya ko ba ko découvrir na dingo on y a sorti ya ko ba ko ba pe un dingo ya moi na ou ezaki ya papa na wana Il faut aller bader que vous allez traiter, n'ayez surtout pas beaucoup de joie au tout ce qui aille. Oh, n'ayez surtout les qui déjà loi et pas inaï, mais les qui pénètre qui a qui ma raison moko ande ko iba pour y a qui abanzambe esprit. Et ben d'ailleurs pénètre ko coûte pénètre qui a esprit n'ayez surtout beaucoup zanaï. Pénèngo, y a moins de beaucoup ça là qui est mokili.
entre moi si na ba esprit nyo sotuana. Oh nyo sotu batu bandima ke si de indi mama ki vuma. Moi si mo kote o ya kozala ne okwe ba kozala na ba condition na ya kweba ko bala mu bali moko boye. Pe ngwande ba kweba pena ko kanga mana yango. Ti nde ba kweba kozala na mubali na yana. Ba kweba kozala lokola connecté na ba esprit moko. Même si nous ébandeli toi ya ba mokie ya bolingo na bango ba kozala nango. Ah. Il faut ba kozala musika na mwana mwasi wana. Ngai. Ndeni nga wiko za musika ya mwana mwasi wana bena. Il faut que ba eloko nyinyi openonga zo ba we parce que moko eloko moko e ba teke o izo ngo kuyamba. Mwana mwasi wana azali mutu moko azali esprit moko o ebida ko boma mingi. Na ba ndingi na yango. Ah. Yangwe commandé ba problème. Merci mingi na ba inyoso zbozolanda filme na bino Nigeria One na Familia TV. Mama na linga kaye. Ozali ko memela biso abomination na kati ya nini? Ozali na ozali ba esprit pe ozali immortel. Mais ozali ba kolanda ye. Yiwa ke ba sentiment noyo ko ba ko bebisa ba esprit na biso tika ko loba makambo oyo ko ba ko reklamaka. Ozo ba ko détruire makambo ebelo ozo ngo ba so. Ozo ba ko koisa na ba nzambe likolo mengai ona za awa na ko tika jamais ko accepter yango. Ah lumière alingi alinga kaka ba vivant ba tu ya moni mosusu. Yezali ange de lumière a tombé amoureux na mokili. Ah. A tomona ka papa za ko betele ya kili solo. Ndingi ni penanga ko ipena ko sala vraiment. Hein? Il faut ba ko sala yango parce que yebi eloko moko ti na yango. Ah. Est-ce que nous n'avons pas ça? Donc il est tout d'abord réalité. Il faut que tu aies un peu de temps pour que tu aies un. Ah. Yebi sangai te keze solo. Ko yebi sangai te keze solo. Yebi sangai. Maman ici de salama ki déjà maman. Ah. Yangwe koma na ngonde likambo. Nini esi le kaki wana entre ange de lumière na mwana mobali wana. Mama lilaka, mama lilaka, mama lilaka. Ah, ose buluwa, ose buluwa za wapi. Ose buluwa, la lito nini. Tango mabeo, izwe bako ya, kwa isa ya mpana ngayi. Te. Ah, oske olali. Ose buluwa. Nazo tuna yu, oske olali. Est-ce que lali pour ni ne bibina ko tinda nyoso te ba ko sala mala mwana nga ole buluwa olali te ah et puis ça va pas si ko le pe ça va pas si ange de lumière ba ne ko lela oh te ah. Et
Kebi koya kepona koyeba ko protéger pe ko bongisa ni surtout na bolingo ya mwana biso na mwana ya mobali. Bon isa mwana ke décision moko ya bien ebi ko sala. Parce que mwana biso a ebi déjà ke ko za na bolingo na mwana odi ya mobali. Si déjà sala mi ya makasi. Ah. Adia tu munaka lumière nengo tika ite te babena ko kabula nyoso te bidaka ko sana. Est-ce que yoko linga mwana ngai? Oui, vérité na ngai si déjà le ki na bolingo na mo bimasina nuye ndenge ke ezali boeke nga ezali ko lingzela kaka yo pona ma préparer mariage na bino unoja. Ah, babi bolingo ezala. Merci mingi na bayino surtout bozola nda film na bino na je ne pas Jonathan Kabe Jikabe Kabe ya Jonathan Kabe ya Jikabe. Balobi ozana posa olanda film na bino en ligne. Tozawana na YouTube The Goose King Official, The Goose King Official. Muna muna tro. Ba film na bino Nigeria bozawana. Avec Jonathan Kabe ya Jikabe Jikabe. Babi bolingo ezala. Ange ya lumière ebe de akubima na bato ya mukili. Ah. Yangwe komande likambo. Merci mingi na staff nyoso tu. Staff Uwezo, staff de Goose King Structure, staff Nyoso, merci na bayinoso bozola nda biso na famille ya TV balobi chaîne qui n'a pas de chaîne. Chaîne internationale, chaîne de magazine. Ah, préparation ya mariage. Oui, comment on préparation ya mariage. Iorio kwa kandu abanda ko imba na monoko na bangwa. Ah. Ozana sports publicitaire na yo to émission to théâtre émission magazine babi benga benga biso na 09 34 62 200 ID to za wana pona bino ozana poso lek sa ba production na ya prière ba journée na yo ba émission ba commentaire na yo eloko moko boye na famille ya TV za wana pona bino benga na numéro wana za na si 09 Bengi na 09 34 62 200 ID. Tuza na pona bino. Babi bolingo ezala. Ah. Tokotika bino te. Tuza na pona bino. Ah, izara na ngo préparation ya libala ya mwana ange ya angelu moko. Ah. Agwandu. Ah, abanda koyi ba préparation ya mariage bazwi mbona monoko na bango hein pa kwandu iyoriyo pa kwandu epo yemba bongo mbote mingi na famille Kabe ya famille Kompuse famille Chibwabwa babi bolingo ezala ya bafani nyoso tu babi tokoti ya ne ya sika babi bolingo ezala tupisa nzambe merci matondi mingi ebele bakufi. Nzambazo yiba kubate la biso tokoti ya nea sika. Merci na bayinyo sotu bakoti ya nea sika na Jonathan Kabe ya Jikabe Jikabe. Babi toza na pona bino. Ah. Babi toza na posa oza na biso na familia TV. Babi benga benga tro toza wana. Familia TV chaîne moko bien. Ba chance si pe nyoso tout ko ba ko pesa me pa na yo pe o nyoso tout ba sema si nyoso tout ko ba ko zale pa na yo vraiment pe o nyoso tout bi da ke ko zale ko la ba plante o nyoso tout si botami e ko ba ko zale pa na wane si deja na yebi ko zale vraiment mais o nga za pou sa ka ko ye ba ke ndenge ni ne ko pa ko zale ba ngona ba we ba nzambe si deja bandimi pe bango
bazali pena kobuya kaka ba esprit ndi bazali kobuya bazo benga ngoke ezali pena mabe me bango bakoyeba kopesa kimia eza na bango vraiment tango deja moi si ebida ko zalana ba esprit deja ezali le komoko o ebi pa ko za kena ke ba esa da impact na bango futu ba dia ko accepter pe bakufi ezali de ya ko ndi mama. Ah, bandiambe pe bandiambe, si de bandimini surtout entre moto pe na ba esprit. Mais tika ete mobali ou akoye ba koza nanzila, ya ba esprit, ba koki jamais koza sou mousika ya makam mousus. Mais yebi koloba keza ma bete, ke tandis ke yandenge ke o ya koye ba koloba ke ya moua nanga ipe ba koubimana ba esprit. Te. Et si déjà azali mo anayo? Oui. Comme si que azali vraiment mo anayo déjà si déjà azali na mo na mochana mais ba otika la jamais ko bota. Tino suka eliwa na bango. Ah. Okuku ola andi alinga ki ke aiba ko za na yango aiba da ko supporter ma comme tout andi mi ke baliwa ba ba kokufa lisusu dibake makila et si déjà ils ala ki dana puissance ya makasi mais yeba ko accepter makamle sotu ya bakande ba njambi pe ba ke ba esprit si ba pesa ki déjà lumière ni sina molili ah. Merci na baigné surtout bolandi film na binu na Nigeria. Eh, a tumuna cérémonie zo sala manango awa. Ah. Yangwe komana ngonde likambo. Cérémonie zo sala ma décartation na bango. Ziba ko sala ma awa. Ah. Yangwe komana ngonde likambo. Never do. Banda kusana bango cartation pona ange de lumière oyebe kubala nana moto ya mokili. Isi babimi meba kotikala ka kubuta te. Malgré ba esprit esi bandimi. Banzambe si ali kolo bandimi bolingo wana. Mais comme bakutika la ka jamais kubuta ah merci mingi na bayinyo so bulandi film na biso Nigeria film moko kitoko balubi 3e partie suite ya film na biso na mukolo kuya babitu za na pona bino benga benga tro uzana posa ya logo na yo ele kaliboso ya film na nga Nigeria cha maliboso benga benga biso na 09 34 62 202 tuzana pona bino nini ngo yesala milio mwana ngai ah. Mama. Ah. Alongola kanini. Alongola kinini. Yonanga tu ebite. Ah. Never do. Ah. Yangwe komana ngonde likambo. Merci mingi na famille Katoka. Famille Katoka. Aibambo tebele. Avec Jonathan Kabe ya Jikabe Jikabe. Bolingwe zala. Ah. Nazana pona bino. Otu bolandi famille ya TV. Babito zana pona bino.
tokotika bino te tokokontinue kozala pe kozala pe tokozala kaka na bino tina suka ani asika ngoyo merci na bayenso tu bokoti saison moko ya kitoko ani asika na Jonathan Kabe ya Jikabe Jikabe bambote bele ba meilleure année na bino mokili tsunda makambo mokili tsunda ba reality ah bye.